En tout cas, pourquoi makambo ezo kende kaka na ndenge ya mabe? Est-ce que faire gola na fali pour pa bazala kaba mapasa? Motuna na nga ya liboso ya ngwana. Pourquoi makambo nyoso ya fali, il faut kaka bay ba associer faire gola na kati? Pourquoi ma kamounyo se fait rigoler za ko sala, il faut kaka batu ya fali ba kota na kati. Yango bazala ka bandeko, bazala ka ba mapasa to ndenge nini. Bino moko kaka fali aza international aza niveau ya ferete, aza boe na boe, aza boe na boe, fere aza lokale muzike na ye yoka na kate, bino kaka batu bolobaka bongo. Mais herbe tozo linga to comparer fali pupa wana sikana batu e oyo boza koloba bazaba international so to lingi ko comparer fali pupa na mombi so ki to lingi to comparer fali pupa na damso na banino na ba maître gims bino kaka batu ali boso koloba bango bazaba batu ya libanda fali za mutu ya Congo kaka bino. Mais vérité aneke mombi wana avandaka na Congo. Maître Gims azalaka français te aza congolais azana passeport congolais ye mutu alingi kufanda na Maroc. Maître Gims abeta ka ba concert na ba Algérie. Ba stade plein en a craqué. Mombi à côté de l'Amérique latine, bandoule plein à craquer. Ce qui va bimi si ba album na bango et où me la kate ba disque d'or et zoa makapamba pamba batouana. Mais moutoué bozako kumisa ki aza international, aza danger, aza soki ndenge nini, akali kilaka batoute. Disque d'or ya pamba zo kokate. Banzembo nyoso oya zweli disque single d'or eza banzembo ya featuring. Nzembo nini oyo falia yembi yemoko azweli ango pe disque. Nzembo nini ya ba single d'or wana ezate. Awa telema ke mitu ya ba warore za laka biente kolba oy. Ebongo nini, ebongo soki album ene aliboso soki droit chemin. Droit chemin zala ki pe featuring ya quartier latin. Soki boye bakate. Quartier latin batu basali album wana ezwa ba disque wana. Boza ko compare mutu oyo soit disa azana producteur. Na mutu azana producteur te mutu neti fere gola azana producteur te. Me azako melisa bino pema. Bozoyo kata sonite. Bino bawaru ya pampamba. Bozoyo kata sonite. Mutu azanga prodikte. Me azo melisa bino pema. Na banzembu pe ebelete. Banzembu moko. Le soa diza aza danger. Mutu bozako kumi safali. Azaboye. Kreativite nini oya azako sala na miziki na biso ya Congo. Kreativite nini oya ye nango tolo bake. Asali boye, akomi pe na klasi ya ba gra. Me mutu boza kolobaza lokal. Banzembo na ye eza kolanda fali bisika nyoso azo kende na ba peyi etranje. Mutu boza kolobaza soki ndenge nini. Banzembo na ye nde eza banzembo presidentielle. Banzembo oyo ba presida baza koyoka. Baza kolanda de temps en temps. O apasa na pesi bino nano tu. Bambote ba oyo baza kotala ngai ba médecin association ba médecin na Houston ba Trésor Kanza Yakuza Dadi na France na pesi bino tout en tout cas bambote Munda Bibiol avec toute la famille na Bosani te le grand Tarzan d'Afrique en tout cas on est ensemble on azako beta tour na zoko la kisape ba parti eza komeka apare na ngao na oti kosomba na zota la talandenge za kosala antuka na bambi ba image yango nyoso na tie place moko antuka one da le bo makamo za okende bien mutu swa diza aza danger
azo koka kobeta na ba pays anglophone te. Soki azalaki danger penda ye za danger. Abeta na bisika nyoso abetaka. Nde ba place yo fere gola pe akotaka. Sika za danger na likambo nini. Pona nga aleki fere te. Soki fere nde azalaka na producteur oyazo simba penda fali. Nde fali ya bunga, nde fali ya limu wa penda, nde fere gola limu isa penda fali na ndenga kusakana te. Memakelele kaka azabui. Mena realite, azana epe bongo te. Natia ki defi, soki fali ya za gran penda za gran. Ale kananu na Chateau Rouge, totala faso bako yambaye, bako mpoy kuwaneza place ya bako minote. Total ndenge bako yamba epe bola kisabiso ba image. Soki fali aza danger, bo balase ba image ya nani, ba image ya URA na ya Bercy na ewana. Bo balase ba image tondi matomo na yango. Ba atuoyo bako mananu na nini na nivo ya etazinite. Bangonde basala ka promosyo ya miziki ya kufi ya fali na etazini ya konseri na ye. Konsere nini abeta oyo bola kisabiso ba botcha ba image oyo abeta konsere na États-Unis mutaza ko beta na babwate aza ko beta na babwate nete loko neti Apollo bo Google nanu botcha ngo na boke na Google bo komakaka Apollo oyo esika balubaka betaka abetaka ndaku ya kala biloka ba 1928 eza place moko eza ekoma neti musée place ya art kaka eloko ya malongeza wana te. Batu wa bako yako tala fali eza komunote kongolezi. Omoni ma batu nyosu oyu bamona ki zaiko na Itazini. Bisika kofi ya fali ya betaki nde bisika zaiko ya betaki. Meme publike wana. Mutu wako sabino te. Temu ya za kuna nani lola mwana. Bo benga ebo tu na eba verite ango wana. Eloko ya grave za te. Tolo baka to kita. Eloko ya grave eza atamu kete. Fere aleki fali. Pona nga fere aleki fali na musika. Kaka eloko yeko kofirme penza supremasi ya fere gola. Eloko yeko mlakisa fere gola penza supremasi na ye. Eza na eloko ya 2020 yoyo. Eloko yeko beta pena ba regarde moi avec home acoustique. Biloko ya boenano tomona te na mizik na biso. Eza ba nini ba kreativite oyo fere amemi na miziki na biso. Soki lelo fere ya limwe alobi ya tiki miziki ya komine komersan. Toko banda kukani. Soki muto abeti akustike toko loba biloko ya fere. Soki muto abeti akustike oma akustike lelo na mboka Kongo toko yeba keza makambu ya fere. Soki muto abeti biloka ba opera. Biloka ba ya ba opera toko yeba ete sistema ya fere gola yango wana. En tout cas, toti kama kambwa kokosa kosaka batu, eloko muke, fere, aza mutu apesa gu na fali pupa. Gu ya koyemba na nini na ba orkestra minene. Fali pupa lobaka esprit ya bandale. Wana eza esprit wenge. Paske ye esprit na ye ezaki ya beta na wenge. C'est pour cela que ayaki na mezo mere nanu. E simba kite yangwa kende karchela te. Me bule na ya libose zaki karchela te. Ezaki mezomer. Wana deja wengi. Ba ambriyema webo zako mema. Batu ebele wana doke to banda kotanga suba kombo te. Batu bazoko tana ba rezo. Pona koluka mwae de vivre. Tozo kuprane me. Boko tana ndenge ya lokutate, bo mema kape ba nouvelle nano ya solo, ba vre news, bo mema kangope na ba rezo. Komsa, ba oyo ba ebi verite te, ba yeko lape verite, olia koyaka kukosa kabatu. Ba oyo ba ebi verite te, boza kukosa bango, vimo bimba bako tikala na ba image ya lokuta. Pandake, la verite eke, eloko falia zo sala ezate, eloko ya malonga penza ezate. Yango bozo mona ke a esimbite banyongo ya batu azua ifalaki afuta banyongo ya batu azoko kama kambute ezongisie na nini na studio eloko batu bazoye bate verite yango wana pwe fwa futa banyongo tala nini kozanga esprit
ekwe ici na niveau ya Côte d'Ivoire kozanga esprit kozanga charisme matanga eza place ya matanga zokene na na matanga mutu akufi aza mutu doke mutu alinga ka musique ya ba congolais ba africain général na loba mais mingi mingi ya ba congolais po azad mutu bo mutu donc na makambo ba congolais azala ka toujours wana pe a son âme mais koti na nani na stade boy on dirait zalaki orchestre zalaki concert na yo biyemba yemba uzope tia oliata ozwa minute moko ya ko ya ko ya ko rendre hommage na muto ya otiko tika biso mais tellement que souci na yo il faut bata la yo bae ba ke nani muto zalaki kuna yango za ko nini ko perdre charisme olia ko sala ta biloko neti nini ba ko rendre hommage ya muto ata une minute ozoko kate tala batu oyo baye na musique simana yo basidiki diabate performance kitoko ayebaki kazaki na matanga aza kusala makambo nyoso a fonction ya matanga meyo ondiro lingaki okende kosa ko relever défi ko lakisake yonde yo muto azalaki wana a faire goal aza eloko te yonde yo mais obosani ke ebomio etumbio moko banini ba compétition oyo za komema na musique flani fali ba compétition oyo za komema na musique na lobiango lisusu fali ba compétition oyo za komema na musique eza na ya niveau na yote tala mutu kaka tala jeune leader oyo za koya na moto ya kosakana te banzembu na ye nyoso eza batibe banzembu na ye nyoso ekotikala me ya yo fali nzembo nini ekotikala. Est-ce que yoza na nzembo o ezo sala ke batu balo bata o muto ya sali eloko ya ouf nzembo eza te oza na ba chanson me oza na ba tibete muto o yoza ko kangama na yo ndire adversaire na yo atika yo musika kote batibe fere atika yo na musika kote batibe o mata okita vérité kotika la vérité na kokosaka jamais na kolobaka nanga kaka bosolo eloko oyo fere za kosala fali je même ma main a coupé okotika la kosala yango te yo zo sala ngona makelele makelele muteza kosala ondire okeso okomi soki wapi mena ndenge ya réalité ozape kuna nanu te nano komite mais muto za kosolola te za kolobane makambo ebelete calme kaka. Je parie que l'équipe na musika faire goal à l'équipe na musika na musika na musika. Tala kaka ba Evra oti kosala na 2020. Acoustique oyo etik bato ebele baza kolandela. Donc eza eloko ya bi eza la bastino. Bato oyo za bato oyo yo respecta ka makasi. Ba redi ya misi. Ba bozi boziana, ba wera son bango baza komona ke la eza eloko ya bi bango pe basali nini? Basale baume acoustique. Evre ya malamu yango wana. Tala regarde moi. Olinga olinga te. Na oko pesa pe na oko luka 1 million de dollars na chango boye. Interprete nzembo ya regarde moi soko okoka. Fali soko okoka nzembo ya regarde moi na lukelo 1 million de dollars. Okoka yango te. Okokoka yango te. Wana eza verite. Ol mata okita yona ba wario na yo makamu yoso bokoloba makamu yoso bozako sala pona ko détruire kaka bani pona ko déstabiliser balbom ya faire gola o eza ko bimakala mingi te ya nini ya harmonie na dynastie en tout cas okokokate parce que nyoso ko sala nyoso zo linga ko sala pe nyoso zo planifier ko sala banzembu wana eleki banzembu na yo tu oyo sala na kariere na yo banzembu ba extrait oza koyoka neti ba alo ba nini oyo banzembu nzembu za wana ebele ba titre kutu na ye na kangi penza bien te poza ba extrait eza na niveau oyo atandema na yo te banzembu ya boye okotika la kape kosala yango te yango musicien oyo aza na base te mutu ayebite soki oza bon na rumba toza bona na R&B mutu ayebite soko musique soko nini
ba musique urbaine wana eza musique ezalaka depuis kala na ebite so muto ebi po muto ebi penza position na yo na niveau ya musique eza pasi muto ebi mi position na yo te parce que oza makasi eta na eloko mo kote kote rumbo za makasi te kote po le kita buleite o le ki ferete o le ki kofi olomidete o le ki le karma pate kote rumba omoni kote rumba o le ki le karma pate kote rumba o le ki kofi olomidete kote rumba o le ki fere golate kote rumba o le ki nanyo erichota nabete sika yo kote nini nde oza po kote nini oyo pe muzika urbaine o le ki e fa nanyoyo oleki inosbite mutu nyoso ayebi banzembu nyoso ya inosbi azobi misezo cartoni yango nyoso banini ba sa boostage yango nyoso banini ba, ba musique urbaine kote room rap oyebi ko rapete inosbi pia lekiyo kaka sika oza bona kote nini me akelelo batu baza ko chelo ke yo oza danger oza danger oza danger oza danger na likambo nini na makambu nini na eloko nini pona nga oza danjete oza muto ozomeka na yo koluka mwa kwanga na yo na niveau ya musique me oza star moza superstar ite oza superstar ite oza parmi ba star ndenge bazalaka bino nyoso boza place moko boza ba vedette bino nyoso boza na ba succès na bino nyoso na niveau moko oleki muninga te parce que oza na likambo oyo osali oye leki bambaninga ezate. Fere so na lobi kia leki yo, se paske azana ba evre oyo nano tika lako sala te. Ba eba kamutu, oye leki moninga apartira ba exploit oye azako sala. Ya sali makambo tika lako sala te na vi. Yango a leki yo. Regarde moi, o tika lako sala yangote, o makustiki, o sala yangote, oye ko sala ba miziki ya ba R&B. Apre ye po fere sala zazu de kwi kala. Nzembo neti sa kilo kutu, yana kati na nivwa le marki, oko kabilba nzembo ya boete, oko yemba boye, atande balobaka, eske yo oko yemba boye? Fere alekio na koyemba, wana penda ata soto zui bible to bandiko lapa pena, alekio na musika kote koyemba. Organizasyo yo fere gola za nango, eza somo alekio, yo kaka mchalukuta, yo kaka mbandi bandi fali, o... Na somba ndaku soki na nini na cité de fleuve ah lukuta ya boye bandako ya batu na France siko za kofanda ndaku ya batu yo siko legi fere na nini eloko pe malonga uza na ngote ba mituka ya location et puis makelele ngai penda po eloko ya boye penda et puis oh, batu tela batu bazako tuta katolo keno azabo yo zandenge nini monotonio zako mema na musique avec réseau po loba déjà osala ka 80% yango monotoni tozako mona na musique tozako yoka chaque jour na musique nayo yango bambwana yo bato bazanga pena nini basala ka 20% ba musicien nayo ba 20% yango na yoka ka toujours ba monotonie ozalaka na ba texte te makambo yo so chéri viens kaka ba na ba nzembo yo so chéri à moi fais-moi ceci c'est tout et puis oza okomi danger come on oyebi eloko te batu na yo baza eloko te bazo baza ta pembeni na yo te mutu oyo aza pembeni na yo ozako zwaye ora ozako ibaye ora po evoluer po bango nyoso deja bakosala keloko ata moko te na vie bato nyoso baza ko accompagner yo oboma bango musicalement bakosala ka pe eloko te na vie bako evoluer akate bango moko bayebi bango moko ba tala ndenge bazala kaka bato baswa diza bauta poto bakendeke poto tala bango sika comparer na bato oyo bakendeke poto ya ba musicien misusu. Nalobi na ngai parce que ba vérité faut koloba ka vérité. Nga naza mutu na bomba ka penda te soki naza na likambo koloba, so naza na vérité a koloba. Na koya nango tik tak na lobi. Parce que mikolo yo makambu ya ko
yako bomba kaba vérité ezo sala sou bien te foko bimisa ba vérité il foko bimisa ba vérité nyo so pena na motema bo sentir que makambo eza boy en tout cas na pesi bino tout bambote eza la batu nyoso oyo surtout batu nyoso bazako tala nga na minute yo batu bazako ko se pela na ba video na ngai bo partager bo aimer ba video bo s'abonner na chaîne oyo bo kozala ka jamais desi soki boza na posa koyoka ka ba vérité bo kozala jamais desi en tout cas na bino batu bazako tindela nga ba texto na ba WhatsApp merci na bino tout ba Alex na niveau ya Japon do nazana Corneille na niveau ya Russie do baza ebele ba misusu baza nazana Sali Diallo ngongo na niveau ya Khartoum na pesi ba to ebele donc na saluer bango pena grosso modo mutuneti Patrick Trebazé ba boza ebele ba Blaise Simba na Thaïlande Derek na Jobu Dina na US boza ebele makasi Olivier Mbungu le vrai mwana bandal na pesi bino tout bambote en tout cas bo savourer vidéo na bino oyo bo partager bo commenter bo s'abonner bino oyo nanu bo s'abonner te et ko salanga plaisir et ko salanga kitoko ya trop en tout cas on est dans le bon et à plus bye.